Nga ntango toke, voilà, bon, yeba. Otemaka na Bachâteau Rouge. Voilà, yepa yaka wana, place batekaka bampoka te. So yaki Oliver ayembaki na kati. Zela, oyebike na ndenge mabe te, yango Selo alobiki aza le bogard te, boyelaka. Ye aza na cri te, Selo oyo. Pipa aza na bacri oyo bina na Maison Mère. Nga nazo expliquer yo réel na yo futi yaki nga, parce que ye kuta na bambota likasus. Selo oyo epupa ayebi vie ya Wenge te, oyo okuta bana. Te, pa moto ya tabwakela nde moto alekasi. Yo bakobwakela botango bwaki kuna. Sikoyo yo, nga nabwaka, nayemba na orchestre nani? Musique na biso tobetaka, tala kuna, ye akoti kuna kati te. Donc na mbongo biyo oza nango te trop. Ozoloba peke ozwi mpe audace na micro, ozoloba na banda kobaluka na motoka na bilamba na ngai na voiture. Bilamba sika donc. Bilamba sika wapi? Yango bilamba oyo te, Turquie bakotisa yango kina après na agence ya diesel oyo kozwa. FB 100, le spécialiste de l'événementiel. Pour tous vos événements de qualité, par des professionnels avec DJ, équipement, projection de lumière, feu d'artifice, fumée lourde, rideau LED, gâteau d'anniversaire avec chariot magnifique, service traiteur à la demande, piste de danse, proposition d'écran géant, photo vidéo, des caméramens spécialistes, des professionnels. FB 100. Bonsoir à tout le monde, bonsoir la vous branché sur Image Pro, tout de vrai de Gloria Olangi, la méga star de la presse congolaise, une Américaine père de Congo. Je vous salue, je vous aime beaucoup, là vous êtes partout dans le monde. Merci à Diesola, mon agence privée assurée à confiance. Ordi Paris 21, merci à toi. Hein, déjà Zongi, donc, non, ya bafumbo na ngai. Coopéra, comment tu vas? Tout le monde est na mikili ya poto, Chango, parce que tu respect à toi. Maman Mili Nzemba, tous Pepele Mbetolo. Merci à Willy Mouchou, le véritable code Nick. Merci à Jojo Ngondeme, la taille avantage. Papa na Kelvin, Natangonda, je te salue. Pourquoi pas aussi à Koneli Monongo, Saladette Nadi, tout un respect à toi. Respect avec côté mascotte. Merci à tout le Vovo Balingarabiso. Merci à Papika Mbele Boss, Boni Sangwa, Blanchard Kabanga, Yebiselanga Fabrice Moulele, Selanga Suisse Macron, mère chef, bientôt on sera là, nous tous, na Kata Léon. Donc, on a na pas vu Ngambe, na Mbanda, qu'on va savourer bientôt là ensemble. Merci à tout le monde, là, partout dans le monde. Nous sommes déjà sur notre mission L'invité par là. Je reçois pour vous un artiste, un musicien de la République démocratique du Congo, Naebara na Wenge Maison Mère à l'époque. Je n'ai na Wenge Maison Mère Oliviera aujourd'hui, à comment na mikili poto, mais après Maison Mère embrassaka groupe ya Héritier Gouti, oh, déjà 9 ans, hein, l'artiste Gouti, 9 ans déjà, il y a groupe nae, le bateau balingara wata déjà 9 ans, tom que longo ke nembangu na Monica, dans Héritier Longwe Maison Mère jusqu'au ça fait 9 ans déjà l'artiste Gouti, Watanabe asala groupe nae vraiment. Merci beaucoup à tout le monde balingara biso, aimez, vous partagez, vous serez jamais déçus. Ceux qui vraiment Jordan Mizo est là avec moi ko fungola quand même on a échoué avec Oliviera. Je n'apprends pas déjà, c'est l'artiste, il fit l'artiste de Werrason. Torosolansa te basoki alonga pe Héritier po kolonga pe komaka mwa kokoso. À part ça, torotuna makambo ebele koleka, bamosusu balonga ne musicien akoma na ye musicien Château Rouge. Il y a plein de choses bakoma basurier. Pourquoi pas aussi problème nini ekoleka ye na Déplique Pomba Nuance, napesi ye mbote, nzembo kitoko ye na Fabricas Métis Noir. À part ça, affaire ye na Selo Sram, bakowela nini bango tu bana Werrason? Mais pourquoi bakoma na baguerre? On dirait Maison Mère erene bana na bango bakana elo moye mo etelemelaka bango, fo baswana kaka. Omona Fabrigas lobi na Déplique babebani, omona lobi kuna Héritier na Fabrigas bakomi na baguerre, likambo ya jeune talent ozonga boyo kuna Selo Sram asimbi omona. Donc on n'arrive pas à comprendre. Motu moko ayebisi nga, motu moko ayebi Olivier soki azo mise moko alobaki Olivier soki azokoka koloba, azoyeba makambo ya Maison Mère beta, atikaka koloba yango. Bao bakuta déjà Wenge esalema, baza vena na groupe Wenge Musika Maison Mère, mais vena ya 10 ans mpe azalaka. Jordan, fungola na caméra bamona Olivera. Bonsoir. Ouais, Olangi, bonsoir. Napesi, bonsoir, bonjour. Ça dépend, il y a bateau, bana ba continent, soit en Afrique, ou bien en Amérique, ou bien en Asie, ou bien en Australie. Vraiment, c'est Olivier Boyebi Moko. Olivier de Wenge, Olivier de la Team Wata, Héritier Watanabe alobaki non. Mon frère, pe mana mpanzi oyo, luka nanu, landela no mambo ya administratif et puis tout à la continuité, voilà. Héritier mutesa kopema. Mais bien sûr, bona ya na poto. Te, nga waka. Oza moto. Te, kasi mpo yo moto olobiki Héritier alobani wana. Pe yango nazoloba te donc moto na tembe boss live Héritier Watanabe que je salue. Bon séjour na Paris parce que tozo travailler bonus ya Chemin de la Gloire. Etikalaki des chansons. Oh. Parce que bato bayokaki Olivera na ba Bato bamituna nzembo babwaki so nango na tuna obe. Voilà, héritier, mais donc to album ebimi, toluki voir. Bikokoto te, biso toya bato bikokoto te. Avant bikokoto, omoni oyo tolembolaka ndenge nzunga ma famille alaka ti, omoni oyo asuka na so obendi ma Ezala mikrokoto mba moko. Bikokoto ya oyo ya se. Oyo ezika. Oyo ya mipanzi. Ezalaka nini? Donc voilà, yango bonus ya Chemin de la gloire, vraiment. Toyoyembi na bonus. Déjà tobanda album, ntango toyaki awa, toyaki kosala album Chemin de la Wana année passée te. Voilà, Na c'était à 2023. na 2023. Ah. Voilà, album ezalaki réalisé, ebimaki déjà na baplateforme et tout, eza bato bazoconsommer. Boss Live asalaki système de jeu moko, abaki na Olivier mise attente. Oh. Ayoka mise en attente ya lokola okataki bis moko boye, ekendaki, mais bis moko ezoya, yelanda bango na 2 minutes. Donc voilà, bonus eza wana déjà, bafanatique tout ya orchestre tout, vraiment ezoya. Bato basomba déjà album na biso na baplateforme et tout, baomonaka bonus moko ezokotela bango incessamment ici, ekotela bango, baoyoka Olivera, parce que tozotravaille yango na Neuilly sur Seine. Na Neuilly sur Seine. Voilà, na Grande Yo moko Armée. Olobi aboyaki année passée kosala album te, année passée oyembaka. Bien sûr, j'ai chanté. Bosco se retrouve su na bonus. Kasi ndeni? Babombaki babi Olivera, totikaki yo mise en attente. Mais oza su na studio. Toza sikoyo na studio. Ya Déjà, bonus yango. Na bonus ya Chemin de la gloire, parce que j'ai chanté, mais il y a des solos vocaux oyo babombaki na bachanson ebimaki. To esi album esila te, so tocomprendre. Voilà, donc album esilaki te, tobimisaki nanu 17 pardon, 17 chansons oyo tobimisaki, et voilà, les deux ezoya, ekoma lokwa 19. Donc bato batéléchargeaki na baplateforme et tout, nde baomonaki non, eza système moko tosali sika. Keba mpe ekokoma 30, ekoma mpe 40, ekoma mpe 50. Zana obi ya yo na ndenge ya logique oza. Tochange tactique de jeu. Tokoma Omoni ke na ke kutu, donc olangi nazo comprendre te, otuni nga mbala moko nde émission eza na bain yango, napesi Gi Basket bambote esika azali. Moi je le salue encore, na ye moko le coopérant, ah, naleli coopéra, coopéra, coopéra. Donc nabosani te Jansi Mena. Voilà, obeli oyo ekamusinga, parce que yo na héritier, yo ozalaka normalement ndenge logique oza lokwa collègue, malgré il est numéro 1 ya Non, team Wata, aza président collègue, hein? J'étais collègue quand j'étais na maison mère. Maison mère. Aza patron na nga direct. Patron na yo. Soit indirect, parce que là naza awa, naosala vie, naza sous contrôlé, nga moko naocontrôle vie na nga, mais ntango nazali na Kinshasa, c'est lui qui contrôlait ma vie en fait. Ye moto azocontrôle vie na yo. Sikoyo oyo oyembaki apo batie yo na bonus, boasu na studio, album esila te, bobimisaki yo mpwani so album esila te? Ben voilà, normalement album fallait bima na 2023, mais tofonaki yango, ye moko déjà alekaki na ba, quand même alobaki déjà, bato bayokaki non, ezalaki mpona baélection, makambo ebele ebele. Nde c'est le contrat nde basalaki na producteur na biso, le monsieur David Monso. Toujours ensemble avec David Monson. Baza na wana nanu, ye moko anonce mpe teke bakabwani, donc toza nanu sous contrat na ye, nde mo mpe Olivier aza sous contrat na Moto na Tembe. Donc c'est ça nde totravaillaka. Bonus. Omoni na baplateforme nde tosali, donc incessamment ici bato bayebaka ke mo tobandi mois demain déjà awa, bakoyoka kaka eno eloko moko ekotaka, eloko moko ya sika ebimeli bango na telefone, bakoyoka mpe Olivier ndenge apadi teke, parce que bato mpe baréclamaki mwa trop, bayokiki ngodingodi, bayoki bana mai, napesi bango bambote tu, tosali boulot kitoko oyo meza na marché, bato bazoyoka musique bien habillé. Voilà, oyo Bercy alobaki repassé te soki chiffonné, mais lelo eza repassé. Merci, mon ami, je te salue. Voilà, repassé te, eza chiffonné te, lelo eza repassé. Mais bato bakoloba mwa ndambo, on dirait il y a un problème de promotion. Ça base de quoi? Na place bosala promotion, ekomi kofingana. Nayebi ke ozalaka moto ya mayele, ozalaka mwana, ozalaka au milieu du village. Na place bosala promotion, lelo baguerre ezoleka entre tes deux frères. Là je vois directement Watanabe, omona kuna kota Fabrice babwaki hérité jeune tala ape barépondre. Point de vue ne kozani par rapport na makambo oyo, baza bandeko na bango mibale, biso bana Werrason. Donc so na comprendre yo bien te, Wata aza na problème na motu ou comment, je sais pas. Nalobi na rebandeli. Voilà. Les gens déclarent que c'est comme si bosala promotion makasi te. Non, La place bosala si le problème, non, maintenant, bon, si ça. La place bosala Ça, ouais, je vais. promotion, Voilà. bokomi komema na koswana. Omona na ngambo ya Fabregas bapike bino, koza ba jeune talent, bino mpe borépondre. Moto na Tembe déjà aza wana, azosala promotion ya Chemin de la gloire. Nasi bomoni déjà na batélévision oyo to azoleka, toza nano na moment ya promotion avant to annoncer salle na biso tokobeta 2 jours ya monene awa na Paris. Voilà. Voilà, na espace Schengen, je crois tokende mpe na bapays mosusu, soit na Belgique ou bien na Suisse ou bien na Londres. Donc aza na moment ya promotion ya album, parce que là tozoleka vague moko, yoyebi vague oyo tozoleka, je n'en disconviens pas, tozoleka vague moko, mopepe moko tozoleka awa. Kote oyo grand frère ayaki, badouble, badidadida, banini. Grand frère nani? Werrason? Mais grand frère na biso yaka nani? Grand frère na biso, c'est Ferre Gola. Ah, Ferre Gola, ok. Voilà. Toza na mopepe moko boye, eza nanu ya grand frère. Po oyo aza ya palin. Bofotangaka komba Ferre, faut quelqu'un, oh. Mais nalobandi grand frère nabi, grand mopepe ya grand frère na biso eza na Paris. Wana tomashe bamo te, tobomba te, parce que ngai nakoma ofanda ya te Olivera ya Kinshasa te, ngai nakoma sikoyo mwana Mbanza nde bagloire Oliange bazali ndenge odima nzeki Paris. Paris 20e. Paris 20e ye, ngai nabenge 12e te, Paris 20e, mais ngai nabengaki ka Paris 18, Paris 20e. Odima Nzeki, mon manager, napesi bambote esika azali, na Dieso la London City, mon ami Tadir 9. Donc voilà, toza na moment ya promotion ya album. Comme terrain mpe eza vaste, grand frère akotaki koya, abeti bandole. Vraiment napesi bafélicitation, concert très bien, très très bien même, trop bien même nde. Oh, oui, félicitations de l'artiste. Kofi Olomide nakobengi papa même koko, je sais pas na ba Wana Verambo. Kasi alobaki trop trop, faire habillé très bien habillé, mais bino trop bien habillé. Donc voilà, nga mpe nabi trop, trop trop bien. Donc concert vraiment na miso na espace Schengen, tofai nao na mwa makelele wana, pas chemin de la gloire. Toza nao na mwa mbilinga mbilinga ya concert elekaki ndenge nini, ezali ndenge nini, voilà. Mais yango domine promotion. Edomine promotion te. Promotion eza promotion, bosa osala promotion na ndenge na ye. Na tembe ayaki awa, preuve ane bomoni azoleka na batele émission, aosala promotion ya album na biso Chemin de la gloire. Yango moni abendaki Olivera, bino Olivera taka liste de repêchage. Bon, nde tobengaka bongo de repêchage, parce que bato baréclame kingodingodi, toyoki na bakelele. Kelele eza kere selon Langila. Napesi ve na ngai Albino Mungindu, le boss Albino Mungindu, AMK Production, napesi bambote na Emani Mambo wana, bato na ngai ya Orléans. Nde tobengaka na kere, toyoki, mais tofale toyoka mpe obima imo moto na temba azongaki, abeti shita nsima na Olivera Panza Nteke. Donc deux chansons de jeu ezali awa, numéro eza wana ya Guy Basket, numéro ya Gloire ya Olangi, bokobenga comme ça toyeba ndenge nini tokodéveloppe, parce que incessamment ici ye bazozonga na bakinshasa mpo toclôturer et puis tokende to avancer quoi. Siko ntango omona mambo ekoleka bafabrikas na Berix, oloba nini? Ozoninga. Maison mpe boyelaka nini juste? Boyelaka nini? Fabrice asali nini? Momona eti bato ya Fabrice bakotela Héritier na live, baobengi jeune talent. Héritier azalaki na direct na ye. Nga Gloria, Fabrigas aza frère na nga. Toza na barespect ebele vraiment. Natikala kozwa problème na Fabrice te. Bana nabeta na Maison Mère, naza clair. Nauta koleka émission moko pa grand frère nanga, pa ambassadeur, napesi ye bambote ebele ado. Naleka émission chez ye quand même, tosalaki émission moko ezalaki un peu bavard. Bon, tomekaki koloba mwa baréalité, eza lokola tozosola biso nde naosola no boye, tozosola, tozosala émission moko, mais emoni eza nango un peu bavard, mais namekaki koéclaircir bato na kati. Mais bato mosusu bazwaki yango na ndenge na bango, bakei korépondre ngai na bafaçon na bango, eke barépondre ngai mpe na ndenge na bango wana, tokoya. Mais na question otuni ngai ya Fabrigas, Fabrigas déjà akobenga Héritier jeune talent te, parce que babiso tu tokuta bahéritier, biso tu so na biso tu na génération na biso. Nga déjà naza nakoti Maison Mère, tokoti Maison Mère, naye kokuta bato nakutaka à l'époque, ezalaka ba Jean Pat, même na De Gaulle. Moi De Gaulle oyo azalaka pas grand frère, De Gaulle oyo leo wana. Mais ntango akomba Ferre grand frère, grand Mais grand frère, bato tuso babi grand frère, bayebi ke naloba Ferre Gola, oui, nabenga ye grand frère. Balacoste mpe aza ba grand frère, badiane mpe. Wana ma nabenga Lacoste, tobenga ye mvwama. Ok, Ferre nde grand frère, mais biso tobenga komba papa Hervé. Ntango ba grand frère ezombrie. Koto oyo bino papa Hervé, biso koto oyo grand frère. Bino koto nini? Na Maison Mère tobenga ye grand frère. Ya na biso ya Maison Mère. Ferre Gola que je salue, napesi ba félicitation na double Adidas Arena elekaki ya Dada Ngwabana, Dadi Mavungu, Gaston Mavungu, Plike Ngola, Ngola Skino, ba bonne guérison. Donc voilà, donc voilà, c'est un peu ça. Donc na Maison Mère, biso tout tokuta Héritier na génération na biso toya wana. Banani bokutaka Héritier? Ngai so natie nga déjà. Yo Fabrigas akuta? So natie na génération na nga, ça veut dire toza na bamiel, toza na baprince, toza na babrigade, toza na ba JR Maro. JR Maro, oui. Ouais, toza na ba voilà, wana ezalaki na génération na biso. Yo génération eza nana nani? Nga génération nanga eza Miel de Son. Miel de Son. Brigade. Brigade Sarbati. Prince. Prince d'Angola. Et puis Junior Maro. Biso nde toyaki bana sous-sol. Sous-sol, toyemba na vie na biso AJJ oyo napesi bambote. Ajani. Ajani. Toyemba sous-sol, oyo nasala vocal na bala boni nakoza yoke nalo na yo dans mon cœur, oyebisaki nga Didi Kinwani ozali wanga libela, Alisi Baba wapi bolingo e mwa tosala duo na Wata. Duo wana déjà ezalaka duo ya mvwama, banda koyemba ngo ye na Wata. Ouais, mais Vincent na bi te, il faut voir Olivier na Héritier osala mwa couleur bana sous-sol. Siri wana ekosuwa na motema mama wana mvwa masali album. Toyi kobeta, toyi tournée européenne ah, je crois na 2000, 2006 je crois. Wana po tonanga liboso. Kotikala ya bamvwama bokolongwa, enfin nde tolobaka kotikala nga mwana, kotikala ya bamvwama bave na biso, baemelia, basele yo Scram, baroi David. Te, sele oyo na Kinshasa. Nakoloba no awa nga nabandi opanza nteketi yango tuni ngai histoire bato na ya yango na biso tobaki 4, donc ngai, Miel de Son, Junior Mao na Prince. Et na nani, comment on appelle, na Brigade Sarbati. Brigade Sarbati, oui. Nde toya poto ekozonga na biso sikoyo, nde toke kos'imposer sikoyo, toke efandisa sikoyo mouvement na Kini. Mais ntango tokotaki, toyaki poto wana sans compter bakoja bela bayaka déjà bapoto. Kojaki, Frère David. Batade de Montikil bazalaka déjà na mouvement, mais bayaka te. Batikalaka ntango de boye. Oh, batikala. Ngai na poto na ya, je crois toya na ebola te, kozonga na ye mpe susu nde aye koya mon vieux Ebola te, napesi ye bambote esika azali. Nabengaki vieux, mais masa na nga. Bwani âge moko. Bon, ekaka kaka biso toya bato ba quarantaine déjà. Ah, ozala mpe mbiaka oyo. Ozomona oyo babengaka bakokodikoko suzuki ntswamina. Donc olangela ah, ngai émission eko molenge, donc c'est ça. Donc soki Fabrigas akoloba ou soit bato na ye akolobaka non, Héritier aza jeune talent, nga na neti nga moto ya liboso na kotelemela yango nano na ndenge ya mabe te, parce que ntango nga nakoki travailler na Héritier na palais. Na Maison Mère. Na Maison Mère, parce que po yemba na Maison Mère, il faut travailler na Watati. Aza na mwa azalaki na facilité ya moni lito ya Vincent, epole lito ya Vincent, il faut yama te yama. Vincent abidaka yama moto ya système, so opesi mo eloko abika oyo ye so baliaki déjà kuna. Mais Trésor Lumière na plateau na nga bwaki makambo abi eza makambo wana te, bokoselaka yama. Trésor Lumière aza ndenge yo osala émission. Ok, abomba. Ye ayebi kati, akobomba te. Ayebi ne te. Akoyeba ngo peut-être, akoyeba ngo ndeni oyo eza sous-sol. Bongo so napesi, nayebisa Trésor Lumière napesaki bonga mpe napesa. Yo kofuta minerval. Quelque part. Opesaka nani? Mais eza na façon tout. Opesaka? Bongo napesa na egai. Yama. Bongo napesa na yo poko mo olia na répétition te. Bien sûr nalia. Ozo échapper na question tuna nga. Te, non te, yo nazo répondre ka poto bosana te. Donc ça veut dire nga ntango toke travailler na Boss Live, na naomona Ibrator, na naomona Omba Lipasa, na naomona Fabrigas. Maestro bana Matete. Na ndako ya Héritier, c'était na, si je me trompe pas, na avenue yango ezalaki Kokolo, voilà, na avenue Pigeon. Na Pigeon, voilà, na avenue Kokolo. Basekanga natambola mpe na mwa Range na nga Freelander wana, badiezo la London City bayebi, badadi comment on appelle, batadi R9 bayebi, bajili Master, ngamna oloba batakasavu bayebi. Wana koti Wenge sika en fait. Nakende fo na travailler na Héritier mpo nazala adopté, fo nazala apte, parce que Héritier, mpo oyemba na Héritier, ça veut dire oyembi na ye bien. Yango nde esala force que le Vincent na adopté facilement. Biso tu na bamiel na bajr tomona kota lupango ya gaillard fort, gaillard mne tofai na wana, tobanda oyemba na baibrator, baomba Lipasa que je salue, bafabrigas. Parce que Fabrigas wana oyemba bokuta bango na baza na Maison Mère. Wana baza, toyebi kutu teke un jour bakoyaka Maison Mère, toyebi kaka baza baparolier, toyaka totravaille, baya na baplan na bango moyennant basket, biloko moko bongo opesi, c'est ça la vie. Mais je te jure, moyennant basket. Opesi ye basket, apesi yo nzembo. Nga te, nazoloba place nga banda koya, place nakuta bango na moyennant basket, quelque chose ya kozala na moi par rapport à makomi okomaki, mais topanza nteke, mais oyaki totravaille ensemble. Voilà. Yango mpe esala bango lelo bazalaki na bamasa mosusu, bafuji mpe babima lelo na babcdg, voilà, parce que biso toyebaki bango mpo maloba eutaka mingi kote kuna, bango bauti mingi, baza kota likolo. Donc kota likolo, ça veut dire bana bacampus, donc maloba ezouta mingi na ekole, ezokitakita. Mwamba euta mwamba. Te, yaka yaka mpa na biso mpe toza mwa. Na mwa bien instruit, mais ya systématique ya milieu, bango baa na facilité ya kos'adapter. Et c'est ça qui a fait que epousse mpe bango. Mais pourquoi pas biso topesaka maloba ou bien totravailla na bango, toya mpe te, tomeka lokola bango nde baya mpe kos'intégrer na baorchestre yango. Mona bafabrice baya mpe batelemisa bango na molongo, yo komona nani, carte électeur, kingani, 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 kingani. En fait, c'était ça. Yango batelemisa bango na molongo, batuna. Voilà, donc na niveau ya déjà Fabrigas, nga nayebi Fabrice aka na problème na Wata te. Nga mande nayebi Fabrigas aka na problème na Wata te, ni nanga. Vraiment, mon frère, esika azali, soki azwa message, nga nabengaka ye Nzambe ya Matete, ye abengaka nga Nzambe ya Bade, moto abengaka nga Nzambe ya Bade. Maestro. Ah, maestro ko Fabrigas abenga nga na Maison Mère, Olivier ya Nzambe ya Bade. Nga na ese te, Nzambe ya Bade eza mabiala abi te, yo oleki na vie Bayelo na yesi. Oh papa, nini? Wana Fabrice ndabo oleki na fe. Bah oui, Bayelo. Abi oleki na vie Bayelo na yesi. Mais non, mon frère, okoma exagéré. Yango nauti olanda eloko na bango basalaki na frère na biso moko Déplique awa. Déplique, frère na Eh, Fa biso Déplique. moko te, frère na Eh, fa Déplique, fa Déplique Ipupa. Te, te. Basali eloko moko na fa Déplique, Déplique. te. Eh, fa Déplique Pomba. Ipupa. Nuance Déplique. Fa Déplique Ipupa basali na ye Fa eloko Déplique, moko. Non, non, non. Fa Déplique Ipupa, Pomba, fa Déplique Ipupa basali eloko moko ya balalalalala nabulaki ku bazonga lokola na ba bolingo ya Diego, bagenre moko ya babiloko ya bongo. Me namoni yango ye te. Eh ouais. Oyebi, je dois maestro, tosalaka média yaya. Mais Fabrigas, Ah. c'est un bon garçon, ayebi korespecte bato, ayebi kosolola. Nasololaka na ye, natosolola na ye, mais nauta kosolola na ye dernièrement ici, abendenga mato, abi Olivera oyi place bouti na fa Déplique Ipupa. Wana. Wana aza frère na yo. Abengaki mpe fa Déplique wana Fabrice. Alobi na nga, oyebi ndenge nini bouti na fa Déplique Ipupa. Nayebi boye. Pomba wana frère na yo. Alobaki. Botika Pomba. makambo oyo, bo avance, tokomi deja baparent, toza déjà bagrand garçon. Vraiment, ça eyobi ke biloko wana eshokaki même na bafamille na biso, parce que Déplique babotaki na fa Déplique Ipupa, babotaki chez biso na palais na biso na Kasavubu. Mpa na bino. Pa na biso wana, nga na otambola ya bandi konguluma fa Déplique Ipupa, Pomba. Zana. Donc Zana, Olivier, Olivier, pardon, s'il te plaît. Naoki mambangu mbangu. S'il te plaît, Zela. Ah, ok. Tokóma wana, totie entre parenthèse. Ok. Fabrice. Bon, wana bombango. Oza na besoin média. Toza na Fabrigas, hein? Zela, nayebi lelo Ah, na nga bana. ok. Maestro, oza na besoin ya promotion ya bachroniqueur pour concert ya Casino. Mais ngai na balinga tosola no maestro likambo mokono yambo su na plateau na ngai natuna na Fabrice. Année oyo, l'artiste Fabrice, 36, 37 ans, 87 na juillet to juin. Akosa 37. 37 ans, âge oyo alobaka. 37 ans. 37 ans, parce qu'on a 37. Akozala mpe na raison. 37 ans sikoyo wana mituna Fabrice. Biso da toleki ba 40 wana, ça va. Olivier, tikala bamama na naloba. Ah, ok. Fabrice, na 37 ans wana oleki pa Fally. Wow. Oleki carte otravaille avec l'artiste ya Kofi, oleki Maison Mère, ozalaki parole pa Héritier. Je me demande, na âge ya moke osali makambo ebele, eh? Ouais, Fabrigas. Osali vraiment makambo ebele na âge ya Fabrigas. moke. Fabrigas aza courageux. Na 30 to na ozalaki pas Héritier, omona ba âge à l'époque. Dusola, vraiment Dusola obika ya bima, aza premier chanteur à l'époque là que toko croire te, parce que le Vincent anda kopesa mwa privilège moko parce que ayebi ke aza parolier. Banda kozwa mwa temps mpe série wana, Wata déjà akomaki mwa akolongwa te, akosala boye, akosala boye te. Fabrice azwaki mwa temps ya kopusana pembeni ya le roi de la forêt oyo naoloba no eza ma makambo ya susu. Mais c'est grâce à Déplique. Bon, fa Déplique nde olobi wana, fa Déplique Ipupa, Pomba. Donc c'était ya grâce na ye, mais mosala mpe ya Fabrice esalaki ke Vincent abenda ye pembeni, ke akomisa ye mpe wana série wana. Pauvre vie na biso, pauvre Shela azalaki nano, Shela vie na parole ya Wera, toyebaki ezalaki Shela. Mais Fabrice azwaki mwa opportunité ya kopusana pembeni ya le roi de la forêt, mpe akomaki kotravaille na le roi de la forêt. Ntango bazwi voyage moko, batika ye nga na Kine, je crois eza soki 4e Zénith te. Ouais, 4e Zénith na voyage moko bayaki ya Stade de France, nde batika nga na baebola te, totika na Kine. Nde à partir ya wana, Vincent nakomo confie non, kende travailler baplan na nga en coulisse. D'ailleurs lokola presse abi, kende otravaille baplan na nga en coulisse, yo kenda kotravaille, otravaille biloko ya Vincent na coulisse. Or ye azosala mbala moko album na ye. Bazonga mpe Kini ti aye kutana na pauvre vie Monib. Non, vie Monib nde nini fai na dedone ka na baboma banini, ezosengaki no mwa passeport banini wana, visa eza. Wana visa eza oyo naobetela sikoyo. Oh, depuis kamemela. Landanga, naobetela sikoyo lisolo wana. Visa eza, bavisa eza ma permanent, parce que biso naona bavisa teke lelo bato bakomoya bozwaki visa ya combien de mois. Biso naona bavisa ya ba 5 ans, babiloko wana. À l'époque. À l'époque ezalaka. Mais passeport eza na maboko na yo te. Na osimba wana ndeni, ebana ndeni. Eh, passeport, yo osimba passeport na yo na Beta maison lisolo. mère. Voilà nde aya Alempa, pauvre vieux Monib. Nde vieux Monib apesa ye passeport na mwa moyen na quelque chose ke non, nakezwa mbongo na agence mpona dédouaner wana. Fabrice ayaka na, à l'époque ezalaka voiture moko Chrysler, je crois. Bayeba Chrysler moko boye, ayaka nango na bana Matete, bayemama na oloba de nani, moto mpe atambola nango. Mosusu ezalaka nani, Robibon. Oyebi Robibon? Oyebi Robibon? Eloba na oyoka. Robibon, Robibon, Robino te, Robino. Tenga na yebi na Robibon, tenga na yebi na Robibon. Wana nkombo na biso ya système, Robibon Ipupa, Robino. Donc wana sikoyo ayaka Fabrigas nde sikoyo car wana nde apartir ya car wana, ntango pampa clip Adieko Musique pa nde aye komata non baamo tula mosi azaza, aye kobimisa album ne Amour Amour. Totikali mpe na bafadepliki Ipupa Pomba ti tozocontinue, tozo émerger et voilà, ti lelo mpe ndenge tokomi ti lelo. Voilà, tokomi lelo. Nangi nayeba lelo, bana oyeka boyelaka nini? Parce que ya moment Deplick na Fabrice ezalaka, nayebaka basera yango, nakenda na ndako ya Deplick. Donc comprendre que Héritier aza jeune talent te par rapport nde bango bazoloba. Jeune talent, ngoloba nao nini, jeune talent? Nga nayebi te, moi je comprends pas. Jeune talent eza lokola neti nga nakoloba jeune talent, mo nde tokendaka bajonga awa, papa bave na biso jonga, tofandi mpe wana, topeye mwa champagne, mwa sky, totala bato babeta wana, bazoyemba na bango bajeune. Non, ba CNN, ba jeune talent te, hein. Yo lobi ba CNN, ese nga na obenga CNN? Mpe nga namonaka ba CNN, namonaka. Yo omonaka bango, me nga mpe na bajour mosusu nakenda na nga mpe wana, namoni. Te, jonga esalaka fonde. Namoni na nga bajo moko baoninga neti papa avi na biso mosusu Bokuta Pongo, namonanga mpe bato mosusu babetaka na bango wana. Mais nga voilà, nayebi ke bango ba jeune talent eza bato oyo tozoluka to promouvoir, bakende liboso. Voilà, c'est ça. Bato bazowuta, totya ye na neti babiloko ezoleka oyo babenga so majabu so ngasa publicité, babiloko mwa bongo, bazoya to babima, bazoyemba na public place, bato moko baza na ye mwa bwakabwaka, mais baobenda bango. So jeune talent wa ndenge tala par rapport ya mpona répondre, oyoka na beti mwa discours molai. Voilà, je comprends. Voilà, to avancer. Lelo na motu na nga tono maison mère, boyelaka nini? Ya moment naluka na boma moto ya Deplick na Fabrigas, nayebaka Deplick akatelanga telefone na ndako ya Fabrigas na ma campagne. Ta sikoyo. Mpona baguerre na bango, mona tobomaka ya moto. Totya sikoyo, sikoyo. Nabengi ye, me ekendaka mabe. Gloria, totya sikoyo Fadeplick mpo Papomba na bende na minute eza Fabrice, parce que Fabrice, s'il vous plaît, Fabrice ana label, abengi Fadeplick. Te, basali featuring. Non, Fabrice, so otali na likolo bakomi Maestro, Maestro Fabrice. Mayembi na album ya ndeko Ben na ye, voilà, ayembi, basali Fadeplick featuring. Ipupa babengi ye na label. C'est ça en fait. Donc ndenge eloba ke na maison mère toka na rancune te, eza ke faut koyeba oyo aza grand ou bien oyo akomi na niveau oyo ou bien oyo aza na niveau intel. Soki tosangani, esala mpe force ya nyonso wana, eyaka force ya vie na biso. Or ye moko mpe ayaki moto ya système, tindika tiakala, oyebi ke Wana Wera. Oyebi ke wata pays range, yo mpe fo range. To moto autia no soso ezaka Wera. Oh, mais na ndenge ya guerre bon, sikoyo wata pays range, fonga mpe na pays range. Mais faut ozala nango, faut somba. Ben voilà, yango nde bana osala force ya maison mère. Même na champ, soki o par exemple JR Maro asali vocal, babetele maboko be Café Room. Donc nga mpe automatiquement so nasali vocal, babetelanga maboko, basenganga bis oyo ezali na maison mère. Yango wana oyo ateya, pardon, ateya biso yango wana. Ndenge alataki chache, yo olateli goti ube elatelaki ngani ya te, lokola lelo baaméricain par rapport mwa malili mpe eza mwa bamvula, so na bimbula ebima lokola système. Voilà, je comprends. Voilà. Osaki émission mona ado, makambo olobaki, Deplick n'est pas d'accord avec toi. Nani? Pomba Nuance, Deplick. Pas Deplick Longoma. Ipupa. Deplick Longoma azalaki d'accord na to mambo olobaki. C'est que si je comprends ce que tu avais parlé, omaîtrisaki yango bien te. Non. Yango akoloba bo yango, Deplick azali na droit ya kosilika. Nga vraiment, j'étais clair que na format ya maison mère, moi na format maison mère à l'époque, Gloria, yo obanda koya quand même, toza clair, à l'époque ozalaki nanu osala baémission te, ozalaki nanu ma yo yebi oza nanu aflaire wana nde tolobaka, mais ke i wana i aoleka i tali maboye, keba keba, toyebi. Toyeba kati na bandeko na biso mosusu na biso boyokanaka te, banani, bakarine Mokonzi. À l'époque, on se voyait quand même. Baza ebele oyo lelo babetaka batolo, tomona bango, baodile Manzaka. Bon, quand même bayaki mpe po azalaki mpe na base, azala mpe mwana ndako. À l'époque tobanda omonana, lelo tokoli. Mais comment so nabeti histoire moko eza ya kala, eleze yo nde nabeti histoire awa ke Fabrice boye boye boye, voilà, ke tosalaki, eyaki na format moko boye ke non, ke na Quartier Latin bayibi Ferre. Voilà, bayibi Ferre Gola, bazwi Ferre Gola. Mais il fallait mpe biso toluka mpe de retour, tozwa voix moko ya bango kuna kote kuna. Ye déjà ke mpe boye, kote oyo abimisi déjà chemin eyaki nini? Droit chemin. Voilà, eyaki aloka ba Chemin de la gloire. Ozomona abimisi ya ye. Ah bon, ça va, totali kuna mo baminere, vie na nga azalaki ne minere te, nani, vie na biso. Zoyebela. Azalaki minere te, na bajutre bakoma baminere, voilà. Juswaka monoko yelo e. Bongo na problème, akoya nde aya, batie guitare, toyembi. Mais à l'époque azalaka minere, nga minere te. Wanga na maison mère, atiki maison mère, aye akoma minere. Nde tozwaka na format wana, toki na besoin ya couleur wana, tomélange yango na voix ya Wata, c'est clair. Tomélange yango, tomekana na soki esala ndenge yango. Omonaki mpe totyaka nzembo moko ya badanseuse. Nzembo ya badanseuse, nzembo awera te, nzembo ya badanseuse Gisele na Voilà, ya Gisele na mama na biso. Linda, ya Mondele. Napesi bambote ebele esika azali. Voilà, c'était un peu ça. Donc koloba na nga wana nde yango oyo eyelinga baretour lelo balobaloba. Ferre, koyiba Ferre, c'est trop dit, parce que Ferre azalaki so na maison mère te. Alobi bayibaki déjà. Bayibaki te, pa Ferre basaka le marquir. Parce que na format ya Wenge, toza na format ya Wenge, nga obeta format Wenge. Na format Wenge, jamais moto akolongwa na format ya Wenge akende obie na akende oswat na OK Jazz, ou bien akendaki Ngandi, ou bien akende. Donc faut tika na Esopaka Wenge. Voilà, c'est ça en fait. Bato Wenge oyo naoloba, esika baza, baocomprendre na naoloba. To Wenge mpe bonga boyiba Fally, esimbi te. Par exemple. Po alekaka ye mosusu, balekaka nde balobaka alekaki. Bon, alekaki, bon, batiaki mpe ka te. Mais lelo mpe esali makambo nango na ndenge nango. Comme on avait besoin ya format wana, on a vu mwana moko aza na fleur, aza na mongongo wana, aza mpe te mwana te mpo robota. Non, je dis mwana, nga te, naoloba na ndenge ya Wenge. Nga natie nga te, naoloba na ndenge ya Wenge. Il chante tellement bien, aza na format wana, tokozwa ye, ye na ye awa, tosali bamélange, epesa quelque. Wana bolokaki na bawera, yo mpo ozalaki na réunion, mpo babi na réunion yo ozalaka. Nalobi nga na ozanga nde nabi o numéro 1, nalobi o numéro 1, o numéro 2, na bana obenga ngo. Se ekomaki lobilobi, basérie na. Ezoloba lobilobi, olangi nazoloba série wana na yo mpo ozalaki na Kinshasa, oyebi 12, oyebi 12 bar, c'est 24, 4, 5 normal, 70, oyebi. Par rapport oyo lelo napesi, par rapport président Bashege tu na Kinshasa ya Gombe, napesi bambote. Donc ozomona jango nde ezalaki. Donc naza nakozala na info parce que j'étais là. Soki raté na niveau ya likolo, nazwango na niveau ya la zamba wana, bapi Roger bazalaki nano, bamanzaka mankoi, mon ami Pi Roger, leo paka na Poto. Siko nde balokaki bo bomona ye, botala nzembo mo pasi nanga mo. Babi te, yaka nano kota. Nana kozwa ye. Alima lima alima lima, ekoti ye mpe ezwi mwa. Nana akenda kozwa ye. Sekutula ti. Sekutu, oyebi sekutula? Te, loba baterme be bato bacomprendre. Sekutula, sebondo. Sebondo ya machine. Sebondo prese mwana ye nde même na eningeli na makambo tu ye, yango nde eyaki kosala ke. Wana kakol. Wana kakola ye na fa Deplick Ipupa. Voilà, aye na ye na format wana nde mwana mai biso tozalaki na nord. To bayaki na biso tozalaki deya na Poto, ya na Kini kuna ti tozongi. Après bake bakisa bachan wana bamama ti Fabrice asali bavocal, babiloko wana. Bama ya sika oyo. Bango bayima ya sika, biso toyei sous-sol, bango mai ya sika nde baprésenta bango. Kota bauta Poto. Et voilà, soki nalobi bongo, eke nalobi ke sele oyo azalaki na sele oyo Ipupa azalaki na cri. Te, tokóma wana. Tokóma, ozosangisa mbala moko. Ntango bo bokuti Deplick, bovotaki ye mbala moko. Mais tozalaki na besoin ya voix wana. Bovotaki ye mbala moko. Nalobi tozalaki na besoin ya voix wana, to adopte te, tozalaki nano na besoin ya voix wana, tosala mélange na voix ya Wata. Ntango efandaki, tomoni epesi mwa couleur. So tali mpe nde Wata ayemba na ye na nzembo wana, nga asala vocal te, nasala bachœur. Ayembaka ye Café Roum, Wata basala vocal et puis voilà. Na nzembo ni "I love you". Oh, Café Roum asala ingelelele maye, voilà, c'était ça en fait. Maintenant, ntango sikoyo bavote ye, yo ozalaki wana, bino nyonso, Olivier, mposa komona micro mpo eza. Naza nanga, ezokota. Boto boyobima ye, vraiment ye yo esimbaki vo na maison, mais boacceptaki. Yo na nani na ye boacceptaki? Biso tout. Bino nyonso. Eza euti likolo pa 00 biso nde toyambi après ale totransmettre. Mais lui-même, il n'est pas d'accord na makambo olobi. Nde mo Déplique biso omelaka badiamba na omemaka biloko. Voilà, c'est ça en fait. Yango moni ntango ozoloba biloko ya bongo na télévision, c'est pas bien. Biso ba baparent. Parce que okosele makambo. Ben voilà, nga na okosele makambo ndeni? Nga nakofanda na plateau boye na bandi oloba n'importe quoi? Non, nakoloba oyo nga namona, oyo nga na viva na maison mère. C'est ça en fait. Ntango bino mpe boye bobandi koloba n'importe quoi, nga mpe nakoya, naza mpe na baargument oyo, naza mpe na baarmement. Yo olobi peut-être ye mosu olobi nde olobi balangage wana, olobi ozoloba nini, alobi nasali nini? Biloko oyo omela ya makasi. Donc voilà. Bon, otemaka na bachateau rouge. Voilà, ye pa yaka wana place batekaka bachichampa, babiloko mwa bongo. Voilà, tout le monde prend ça. Omela yango? Biloko neti nini? Biloko oyo abia makasi omelaka. Soki nga amela yango, seke ye bamela yango. Barouge babenga yango nini? 16 plus babenga yango nini? Neti nga amelaka, neti nga amelaka ma bière français, nga amelaka bière français. So lakini lokwa balotoko. Non, à part champagne, amelaka bière français 16. Lokwa 16, omelaka 16, ok. Donc yango etroubaki yo moto okoseli makambo na te. Ye nde sikoyo bachichampa oyo abayaki pa Diego Musique, yango nde yambo motu. Soko tondimani, parce que ye mo mokonzi talobi ke ayaki na costume ya D'ailleurs tout à l'heure nauti oleka sikoyo, pas tout à l'heure, pas 10 heures, parce que na otinda bakoli moko na Kine, parce que kuna ma eza agence moko ya na motu moko boye. Tokóma wana, tokóma wana. Sikoyo obiki abotama susu na lopango na bino, soki oyebaki depuis bomona. C'est un frère. Makambo alobi na télévision, ayebi ke akoloba ngo te. Je crois balubo bato botambolaka na ye, na bato mosusu boza na ye, toza famille, toyi place touti na place tookende. Donc vraiment bopesa frère na biso wana conseil fa Déplique pour Frère na biso, na yo mpe ton frère. Na nga mpe na tie na kati. Bopesa ou bien topesa ye conseil, toyeba place touti na place tookende. Donc ntango tozoloba baargument, ye pa soki oyo naokosa, soki eza yango te, aya afana na plateau aloba soki abotama na lopango na biso te, soki ayebi. Abotama, bazala locataire, faut expliquer. Mais oui, mais locataire chez biso. Mama na bango, papa bayeba locataire. Nazoloba, nayebi pauvre père na ye, nayebi mama na ye, parce que père na ye adaya papa Muyamba, komba père na ye papa Muyamba. Mère na ye nayebi très bien, mama aza vivante, aza na Kabinda na niveau Angola. Oyo ke lelo na famille na nga bakongo bengaka yango bagene bosala na fa Déplique Ipupa. Ngai bi te, tosala na biso bagene na biso 12 na biso ya Wenge nde tosala mpona kocréer buzz, mais ekomi okende bien te, parce que oyo ye azoloba na télé, nga mpe so na bino bana olobaka mosusu ezala bien te. Donc tozala na maximum ya respect, tosuka nao na niveau ya musique, tosala mosala, concurrence ezala na mosala. Bobimisi balalala lalala yango mpe tozomona mpe rien. Oza problème na lalala ya bango? Olobi? Oza problème na lalala na bango? Mais lalalalala, sikoyo lalala yango mpe ozaka loko ozolala pongi. Ok, mais une fois nayambaka, je pense que nayambaka Lobeso na Kinshasa, alobaka na nabosana kuta émission na yako récupérer na statut ya Wata. Ezalaka émission mona yamba Lobeso. Lobeso abi na maison mère ezalaka orchestre ya Kakol, Wera na Héritier. Moto azali na droit koba te mpe biso ozali basoda molongo. Mais ntango depuis qu'il faut asilika par rapport à nini, moto akoki koloba makambo na mosusu eza Wata oyo to Kakol, mais yo te. Comment tokofaa na Fadepli, tofaa na Fadepli? Parce que ezosala bien te nde bozoswana, yo ozobenga ye Fadepli, ye aza. Soki ozalaka na problème neti nga, so obenga par exemple so Bill Evenson aza ba Wera ayemba par exemple, bon, abenga Wera te le roi de la forêt, ayembaka lokola par exemple lokola bave na biso baking Kester, bave na biso babailo. Oyebika so tuni Evenson, aloba no akokumisa bango kutu vomi kutu oloba ayembaka lokola bango. Nga baloba par exemple ayembaka lokola baserge Mabiala na lukambo, ozomona eza fierté. So babe oyembaka lokola Fally Ipupa, eza mabe te. Nayebi te nini edérangeaki ye mpona aloba mo wana ke oyembaka lokola Fally Ipupa. Et voilà, c'est ça en fait. Voilà, bato bayebi ozala rancunier te, te basalaka. Eza te, namoni fona kota sikoyo makambo te, makambo bitumba, makambo nini. Nazalaki nao, nazalaki sikoyo, nazalaki na Kasumbalesa, sikoyo naa na Mbanza Ngongo. Wana Mbanza Ngongo. Voilà. Monzi okota na retard, okoka yango te. Na retard nde Miel alobaki ke ye fala teka, soki mpo na ye akobeta na orchestre ya collègue na ye te, vraiment teka lupanga bapapa na bango na Kikwiti, soki nini, fala teka lupanga bapere na bango banani commerce, parce que musique na ye mpe azosala ti sikoyo banda alongwa maison mère, wapi nzembo? Toza problème na bamiel, bato nyonso. Olangi tokende nao mobimba, bazwi temps na bango ya koloba, natika ye temps parce que grand frère abetaki, nalingaki nao makambo ya grand frère eleka, double Adidas eleka par rapport à promotion naye kolobela mingi. Bonus ya Chemin de la Gloire oyo tozoyemba na Moto na Tembe. Mais na épingle moke neti nauti omona Miel de Son, auta koleka Miel de Son, kedi no Miel. Grand chanteur. So botie ya ba Wenge. Image, botala nde tobana otema na podium ya Wenge wana, otala nde tobana otelema, omona nga kingo na ngai yaki monene, matama naolata mpe Japon akosala baje te. Ye palata bien. Nazoloba ba image eza botie ma test Olivier et Miel de Son nasi basket aza afa ya otyango, bokoillustrer tout à l'heure na émission. Botie ma test ya Oliviera, test ya Olivier et Miel de Son, bomona nde totelemaki nga na ye, bomona ndenge Ah, bosa test jour. Nazoloba no ndenge azalaki, ndenge Te ye auta déjà, autaka déjà. Nga nazoloba na yo. Déjà nani? Auta pa yango nazoloba, auta pa ya Alain Pele, Alain Pela déjà, il chantait déjà. Pas Alain Pela, mais est-ce que na ndenge so na ba Mirage. Pas Alain Pela. Ah oui, Alain Pela. Nanga mwana ndako, siko tala mwana. Ye mpe mwana ndako, mwana avocat, famille. Tabandaka kasi mwana ndako mabandaka. En plus oyeba nde koloba n'importe quoi ke non, nga nakobeta na orchestre ya collègue na nga te. S'il vous plaît, nakobeta na orchestre ya collègue na nga te. Vomi nakende oteka lupango ya bapapa na biso na Kikwiti bien na Bandundu, nasala commerce. Ateka nano mapango ya papa na bango na Bandundu, pauvre père Kidino Miel que je salue, batutu na respect ya âme na ye. E mpo namona mpe bapère na ye, pauvre père, ayebi nga mpe très bien. Olivier aza na ba bon souvenir ya papa na biso, mais bazalaka mpe na vérité, bazalaka na balimite ya mama mosusu neti Miel. Baseka kono beta mpe Héritier. Ben voilà, yango nde sikoyo neti nga vraiment sikoyo nafandi boye, nakibeta par exemple na orchestre Miel, mais ti sikoyo nayaka na Kinshasa te. Ta meme bamisia poto bayaki. Bayaki. Na nzela Espagne bamisia. Nzela Espagne. Espagne ya exchange eza poto. Bayaki, bamisio bazali. Bazali bamisien na ye. Bafana na plateau, tomona bango. Bamisien na ye. Tomona te ya Fadepliki. Babangulu. Tomona te ya Fadepliki popa bongo sikoyo ya ye ozomona. Donc luka nanu beta, luka chanson moko sala e accroché, après bandoya na badesa oyo olobaka non, Olivier azobeta po amemaki na poto, azopanike poto, tant que nga nazozela nazonga Kinshasa, nake faa na Kini, faa na Kini yango 2 mois, 3 mois, okoka mpe. Te, babe okosana kokosa maladi mpo batika na. Nakosa maladi te. Ada motolu. Na poto déjà soki oye basimbi yo, moni mundele so atie yo kaka boye, baka na bango mo batiaka so batioka na mosapa liboso tan. Te, babi ya motolu, okosala mada motolu. Wana bango, parce que nga na mambri. Nayebi te, ozala na problème na motolu. Naza nango. Yo na brigade bozala mada motolu. Ye kutu evimba makasi koleka yanga. Ngai nango maso moi nalati yango, esaleloko mwa kibomango, mwa libomo ya matala kibomango, hypocrite mosusu ye wana. Wa brigade. Makasi. Moi je dis bozala na fier na mwana moko ya makasi ya mboka oyo. Omona mwana azokende luka ba Maître Gims. Nani? Mwana ya brigade azwa trophée mo dernièrement. Tolonga na piste oyo toyaki nano mambo ya Miel. Donc Miel, sala effort. Miel de Son, sala effort, sala chanson à part nzembo toyemba ya nayebi te baa na maison. Mais yo nzembo ni ya Miel oyebi? Ngai nzembo, pardon, s'il vous plaît, ngai nazoyemba badistance, bekar d'amour esilisinga peti na love affection, nazoyemba mi ange mi démon. Naza na bavocal eya na temps, aza na vocal ti sikoyo eza te, aa na nzembo ti sikoyo eza te. Mama naoloba, nayebi ke Shika Lukau acontredire nga te, Filibola Papa Elenge acontredire nga te, Shiko Kazumba, rien à voir. Yaka nao na baargument ezala solide, parce que Olivera na miniti oyo naotravaille sous label ya Héritier Watanabe, parce que nga nakomi la team Wata El Paris. Ok, bosali bongo. Olivier acontrôle terrain mpo namoni sikoyo totikala bafingaka finga avomi nga na nazwa sikoyo soubassement. Maintenant naza sous label ya Héritier Watanabe, donc naotravaille na Wata. Olivier, so oza na eloko ya kobimisa, tindelanga, totali yango, totindi pa ingénieur Leni Bides, tokei. C'est ça oyo tobengaka collaboration. Tant que ozo reconnaître moninga na yo, ye ko mabe oteka mapanga papa na bango, ateka mapanga papa na bango na Kikwiti, abana commerce, c'est bien. Olia ya koloba mama musique, ofanda kolobaka o ngai boye, o ngai boye, oyemba na grand frère na biso, nzembo ne bayebi yango te. Tala, bayembi na Shetani, mais nzembo eyebani te. Tala niveau oyo mpoka te. Mosusu susu nani oyo, soki nani, deuxième voix na biso, moto agoma oyo ya pembe. Bozala problème na le bogar, bino nyonso boyelaki. Tala sikoyo niveau oyo bampoka te, so yaki Oliver ayembaki na kati. Zela, oyebi ke na ndenge mabe te, yango Selo alobi ki aza le bogar te, boyelaka. Sele aza na cri te, Sele oyo pipa. Aza na bacri oyo bina na Maison Mère. Nga nazo expliquer yo réalité. Yango nde atikaka na poto à l'époque na 2006, parce que ayaki na cri te. Te, dodo. Dodo nde nini? Dodo. Basente dodo. Tozoloba oyo azoloba kuna, oyo kipangu kipavita mama, oyo abwaka na nzembo na biso toyemba na sous-sol. Ti lelo cri eza te. Même nzembo ki esala nzembo na Fally Ipupa, bafuli yo kaka, yo balukeli moto yango. Oye lelo oluki okota modiembele na Adidas Arena, baboko kokotisa yo, bamoni make oyo moto oyo mako kokotisa ye na jeu na biso te, bafini. Ozobaluka libanda sans invitation na bilamba. Ngai na baimage, soki aza tembe na oya na baimage na ndenge alala epongi naa nango, nakoya nango. Soki ayo répondre nga kasi au courant semaine oyo. Alala wapi? Nazoloba na yo na de ya vie na biso mwana, otanga nkombo te mposo natangi. Eza matanga, balala apongi na. Nazoloba na yo ka nde petit na biso bakangaki bango na bakabakaba oyo alobaki na akutaki. Donc position omona telema yango e oyo moto abaki babeta ngai ye boye, so nasali naza nango na image. Oza baproblème bato nyonso ya maison mère. Ben voilà, souci na bango, yoka, souci na bango eza nini? Parce que naza, par exemple, naza nsima héritier, bango baoyobula eloko héritier, moto azotinda ngai. Mais non, moi je connais la vérité, nafandi na bato tout. Ozomona ngai nakoti maison mère, nayaki na baage moko oyo bato ebele bakomelanga canonique, canonique, canonique. Age canonique oyo bango bakokomelanga kuna, age canonique. Donc baage wana nde nakota maison mère. Donc na passé ba vingtaine, ntina yo okóma na ba trentaine na maison mère, naboti na maison mère, nakomi papa na maison mère. Donc nakobunga eloko te, nakoéchappe na eloko te, olangi. Bwana leboka bowelani. Nga azoloba nde makambo ya vie na biso ya papi matalatala ayebi. Sikoyo, je sais pas, yo na sele oyo ya quoi comme problème? Parce que sele oyo aza na cri te, alobi akenda kokabelanga basket, akabelanga basket. Bota numéro moko. Tala nano, tala nano, tala sikoyo basket wana akenda kokabelanga, ezalaki problème nini? Wata memi bakutana na tete ndaye. Wata memi ye. Wata memi sele oyo pa tete ndaye, sele oyo Ipupa amemi, wata amemi sele oyo Ipupa pa tete. Ye mpe Ipupa. Komona sele oyo Ipupa amemi pa tete ndaye, sele oyo Ipupa tete ndaye yeyo. Tinda epatali, ah, sele oyo Ipupa abimisele debot, debot wana oyebika debot. Boselo oyebi tete ndaye te. Akomonele wapi? Wata moto amema ye na kadrematique ya pembe, so te na clip nde moko basala na kara wata ka jour yango mpe yango wana. Oh. Ya ngoma adele ntiala, napesi bambote esika baza nde baya tete nde ayi. Bon, ça va, sele yo Ipupa zwa selo na vertige. Oliver abomba mbongo, Oliver omoni mbongo na nga, zwa basket na ye oyo lokolo so 49 so 50 ekokanga oyo 49 so 50 ekokanga nde nazwi yango, napesi yango biro na nga Bobo Max na ye ya nsima. Landa te, vertige ya liboke bakabelaki na ye se na miso ya bato tu na ye se lokolo na yo na lokolo na nga o te, katata la gomme. Oyebi nde basala na gambelo, okati la gomme, otia yango evimba mpo kotisa lokolo bien. Nabosani parce que eyaka ya Reebok, ya Reebok. Donc voilà, c'est ça, c'était en fait vertige ya. En plus ntango aloba bongo bien, mai na mbongo azobombaka mbongo na ye se nazosenga mbongo te. Mpo ozala bisengasenga. Atikali nga na osenga ndenge nganga na boss live. Nga mo mpe naa na mbanza ngo, naa na ba Don Pablo Angelos, naa na ba Jimmy Belao, naa na ba so na bano bana ba Kelvis Coy, naza ma na bato ba Mohamed Boleka wana, ozomona naa ma na bato, c'est un peu ça. Voilà, yango bokomi na problème, komisa bato atindo bamena so na Château Rouge. Moto ya Château Rouge wana aza na mokolo makasi koma moto yango kutu ekiminga so nani moniki aza na bafanatique te. Aza chanteur, comment ye nani babi VK. Soki VK yango kutu naye koapprendre ke abima soki na pauvre ve na biso Jani, abima na mwasi na ye. So ta ba VK v soki VK, tala bato ozalaka na bango. Yango namoni abundisaka seke ayebi cope wana, yango kenda kobundisa Anse sele oyo Epupa, seke ye pa wana oya shita nsima. Donc ye pa afaire partie na kama ve Jani, donc ye pa faire partie na liwa ve Jani, mpo koma moto na ye wana abima na systématique nde toyokaka. Donc ezalaka nde ye moto akosala sous couverture. Donc sele oyo Epupa, faites attention, nakozwa na maboko kotindela nga bami yo te, nanga mokolo nga nakobunda na mokolo te, yaka nde yo moko. Ah, sele oyo Epupa. Maintenant vous parlez c'est Léo, bosa un problème nini? Bona problème na sele. Ayeba korespecte bato, bakorespecte ye, arespecte Ferre Gola, arespecte. Basololaka bien na. Landanga, arespecte Ferre Gola, arespecte Fally Ipupa, arespecte Héritier Watanabe. Héritier azaleki na ye, abokola héritier na ndako na ye. Abokola héritier, oyebi ke palan yaka na Kasavubu, yaka flat ti. Te, ezaka ndako. Nalobi na yo eza flat na nsima ya komi na Kasavubu, je crois. Soki busu melo be busu jani, onga namona Kasavubu te. So obimi na coin, oke nani, na paroisse na biso Christ Roi. Moi je connais, eza ti lelo so oke kuna, eza baappartement bafutelaka. Oye kaka na bilamba, okoti na mbeto na basani. Mais Héritier andovanda na ye. Ndenge bana ofanda wana, moyen na yo futi ya kingandi, ye bafuti kingandi, toyebi nde bana ofanda ti mpe osalaka. Bakei wata asombi bapalin na ye na babandali, ye mpe asombi bapalin na ye, bi mwana benda na ye abokola nani. Kwena Ferre bawela nini mpo okota guerre? Okota guerre na ye mpo aza na problème na bato wana nyonso, ye na Ferre. Ben voilà, ayeba koresoir yango na bi, ayeba korespecte bato, parce que ye kuta na bambota likasu sele oyo epupa, ayebi vie ya Wenge te. Oyo okuta bana na Wenge pa ndo likasu tabwakela nde moto alekasu. Yo bakobwakela botango bwaki kuna. Sikoyo yo, ngai nabwaka, nayemba na orchestre nani à part le Roi de la Forêt? Ngai naloba makambo ya Wenge. Voilà, donc soki oza moto ya libanda, nde toloba eke babrigade, baadoptif, banini, babiloko mwa bongo. Voilà, dans le sens là. Bona brigade bowela nini? Nalobi adoptif, azalaki adopté na Maison Mère. Mawera abengaki mwana na ye. Ah, Roi David obenga mwana na brigade? Roi David aza mwana Wera. Bon, oyebi Roi David na orchestre nini? Nayebi ka na Maison Mère. Ben voilà, oyebi brigade wapi? Na quartier. Aza mwana quartier la te. Ben voilà, oyebi Deplick wapi? Mineur. Oyebi Fabrigas wapi? Nulle part ailleurs. Na te, epa Fally ye moko aloba. Te, Fabrice tomona ye pa Fally te. Fabrice mbala moko bamoni na Maison Mère. To depuis aza mwana Wera te. Mais nazoloba awa na marché bamota fa Deplick Ipupa na marché bamota. Donc vraiment na profité mpe napesa donc dezamba mbala chi congolaise Angola. Dezamba mbala. J3 aza mpe mwana ya Adolphe Dominguez. Ye kuta auta mana mbonda kuna, wangana na quartier na bango na Kingabwa, elobi nango ata lobeso awangana ma na quartier na bango Kingabwa, commune mpe ti lelo oyebananga. Oyebi bato bachangeaka, bato baokamwake Olivier bayebaka aujourd'hui, c'est comme si y a un problème spirituel. Non, nalati ma bagalon yango mpe sikoyo nazalaka chef. Mais bonga mpe bitumba, ebonga palin nyonso bien po. Mais moi, nga nafandaka ya na Mbanza Ngongo, nalalaka wapi, nafandaka wapi, natambolaka. Selo aza makasi, enfie bandako ya bato. Ye kuta alalelama na oyelo image yango. Soki aye orépondre Olangi, soki aye korépondre na oyelo image wana ya pongi na poto na matanga moko ya motu moko, d'ailleurs aza wana, akomolenga déjà, aza na bango. Mais bino bogangaka bana ya bato, bana ya bato, mais tomoni bino bato nyonso ya Wenge boye concert ya Ferre te. L'artiste Kofi moto ayaki, vous tous boye te. Nga azalaki wana, mais système ya sous-sol. Te, comme image kasi bamona ke. Non, nga nazalaki. Leki ya yaya. Nga na okota en tant que flic na ye, natali na. Boye lokwa invité. Nga na oye. Oye lokwa mutu nyonso, pardon. Nakoya kutu lokola mutu nyonso te, na ye en tant que oyo babenga biso banani, baparasite. Na ye nakoti, na ye natali, namoni spectacle, natali angui, natali environnement, na senti que non, na se retrouver, namoni que non, ça va. Musique na biso tobetaka, tala kuna, ye akoti kuna kati te. Donc na mbongo biyo oza nango te na trop. Ozoloba mpe ke ozwi mpe audace na micro, ozoloba ke na banda kobaluka na motoka na bilamba na ngai na voiture. Na bilamba sika donc. Bilamba sika wapi? Yango bilamba euti Turquie, bakotisa yango kini, après na agence ya Diesel oyo kozwa. Ba Diesel na mutasa bongo. Ben voilà, bilamba ngo nini yanga alata kuna? Obika esali oyo alataka bien. Ah. Alataka bien ti moto akabela ko basket sekala nango ebele. Vertige ya liboke ya tete ndai, bamemeli yo 20 000, epesi. Tala basket numéro monene, en plus alobanga tiala 49. Oh, kata la gomme, kata la gomme, tia nde totiaka na nde bana osomba na Gambela. E ayebi yango. Siko yo babenga yo moto akwiti, yo benga mpe Selo moto ya bawiski, siko. Makasi ye moto ana masebe, ngai na masebe te, ozwanga bien alors. Ben oui. Voilà le musicien congolais, bomobangisa biso na niveau mokoma nango. Bato bazalaka, bakutanaka na ye, bayebi ndenge azalaka. Nga bato bakutanaka na nga bayebi so. Soki nga bakutani na nga, bayebi ke tokutani na musicien patron. Nazoloba no Olange, so bakutani na nga, bayebi ke musicien patron nde abimi awa, tozanga ya kolia te, tozanga ya komela te. E nga avivaka ndenge wana yango mpe. So bakutani na wapi? Bakutani ye place afandi kuna, baye bapli na ye, baye bagene. Yo sikoyo omelaka bapli, omelaka bapli, sikoyo bemba na. Nga naza rasta, ye aza rasta te. Yo oza rasta. Ben voilà, rasta ça veut dire moto ape ye akokendaki esala makambo nde na baloyenge. Nga na german, ben voilà. Oza jamaïcain. Nga na german. German. German ça veut dire donc yes, I love. Ok, cop non. Bon tonton dans la paix. Ok, album Mikokoto suka nini ebimaka? Donc tozolembola nzungu te, mais tobenda ya pembeni déjà. Incessamment ici déjà, baspiritas tout tosabonner na Olivier Lokula Officiel, chaîne na bino. Bomona makambo nde ezo se passe awa na Moto na Tembe. Toza en plein studio, tozotravaille na Grande Armée na Nei sur scène. Bato baza na Paris ya bayebi studio wana, eza studio ya monene, bagrand artiste bakotaka kuna. Et voilà, toza wana. Donc Boss Live, d'ici, je crois, la semaine prochaine, azoya mpona continuité a annoncé bino salle oyo tokobeta awa na espace Schengen. Donc je crois 2 jours. Eza mibale, donc tokobeta ma 2 jours. C'est confirmé. Donc toza na 2 jours na mois de septembre, toza na 2 jours, tokobeta double. Tokoya soki te kobeta mwa moko, soki nini te, toluka nanu eloko yango ese emonanaki. Mais totiki bino na suspense, donc c'est pour bientôt, quoi. Voilà. Donc, on a profité mpe na saluer Fabrice Bakalufu Aigle, Fabrice Bakalufu Aigle du chef. Nabosanaka te na vie na nga Sankara de Kunta. Donc ye nabengaka Paul Lutumba Sankara wana, lisuma ya papa na biso Faci Beton. Napesi ye babon séjour esika aza awa na espace Schengen. Et pourquoi pas na Elvis Choboke, Amédée Mackenzie et puis Bernard Cavalli, Gaston Mavungu, Yannick Ndolo, Yannick Ndolo le grand déclarant, et voilà, Ordi Manzeki, Jean Simena et pourquoi pas Coopérant London, Coopérant London. Coopérant. Oyo namona Gloria Mutuku, Fox Munginda et puis voilà, c'est un peu ça. Bon, bato mosusu tozoya, Filibola, Chico Kazumba, donc baza mwa ebele ebele ebele, Blaise Mavuzi, puis voilà. Voilà, cette émission Autosalina avec Oliveira. Si vous êtes l'artiste, c'est sûr que vous êtes lésé par rapport à dire. Nga kutu elese nga vraiment elese boya, naza na baargument na bino, nakoya nango. En plus boyebani. Yango nde ozoloba sikoyo, soki bango baa nango baya, mais ngai na promettre yo déjà na oyo nazwaki na matanga wana, otanga kombo te, oyo naa nango ya sele, oyo naoya nango d'ici là awa, nazoya nango. Ah, nos musiciens congolais. Sele oyo epupa, faites attention, faites attention, kotindaka ozotinda. Obengi epupa pwani? Mais parce que sele oyo kasi yalandaka Fally. Ok. Ben ouais, c'est normal, yalandaka mambo to Fally asalaka kaka mo osala no eloko te. Yo animateur kutu, cri mpe sans cri, olandaka kaka Fally. Pourquoi ozobenga yo Héritier asala barépétition, asala barépétition ani, tant que yo répétaka te, olalaka bapongi, ozomela bawhisky, bapli, banini, mambo ebele ebele, c'est pas bien. Donc c'est respecté, ba respecté. Bon, voilà, napesi mbote na Pasta Lando Masudidi na Ngola et puis nabosani te Evala Bumba, petit frère ya mokonzi. La ville est tranquille, Bumba Lubaki, papa na biso. La ville est tranquille, ville ya Kinshasa ya na maboko. Voilà, nous sommes arrivés à la fin. Je disais, Soroza, parmi ma mission, attends que tu es lésé, les plateaux là, droit de réponse existe. La mamba lobby, ce qu'on va rencontrer derrière moi, je reçois tout le monde. Mais chez moi, ma fille avant moi, je supporte pas ça. Le musicien congolais, tout le Yango makambo bayebisa ye nga, kokende pa Gloria te. Debora Nkene ayebisa ye nga, bameta molo bayebisa ye nga, bayuyungolu bayebisa ye ngai, ah, ngai kokende pa Gloria te, ya kotumbo baplan banani, bagaliana sanduku, bagaita sanduku, kokende ba Gloria te na gaita, bikoke ba Gloria ta kotumba bafaya bango to bafaya basket. Boza famille, boluka kimia, kobebalaka boyo. Bagi basket. Jito awa oyelo awa, miel de son pana babomba awa. Miel ateka lokola baki ye akobeta na orchestre collègue te, ye mpe déjà aza libre. Ateka lupango mpe, ateka lupango ya pauvre père na biso, papa la miel, papa la miel, famille la miel. Ateka lupango, aobosanaka moto ayene na mouvement Lacoste, mais ateka lupango. Lacoste moto aya na ye. Bo moto aya na miel na ye Lacoste, nga moto amemanga na nga na kota na ya na quartier ya Bwala kuna na nsima. Bana mpe bana Yolo mpe ka. Yolo wapi? Ntango ya outi nda ye kokuta Lacoste kuna, bauti na poto kuna, bakutani suna. Nga sikoyo naza ya système. Et voilà, donc toza baparent, tokoli, tozala na barespect. Pa utamboka. Nake kuna na obi Bwala kobi bauta. Yango na bi vie na nga moto amemaki ye Lacoste mvwama, napesi yo bamboto, nayebi kala mingi te mpe toza na featuring na ye. Donc tosabonner na Olivier Lokula et puis voilà. Voilà, merci beaucoup na Emani Mambo Prod, Emani Mambo Prod. Ya Uli Musheni. Ya Uli Musheni. Le véritable code ya Jojo Ngonda, respect à toi même, Nzemba ya tous, Pepe Lambetolo. Merci à Désolé, mon agence privée assurée à confiance, je te salue. Merci à Paris 20e Simbiaso, Paris na maboko ordi, pourquoi pas aussi à Coopérant, tout na kati ya Mikila, Chango Basket. Jimmy Belau Paza. Pesa yanga mbote. Jimmy Belau, Don Pablo Angelos, Don Pablo Angelito. Yo tobosanaka te. Grand maître Choisi Matata, ange Choisi adorable. Matata, Toujours. ange adorable. Je te salue là, tu es quelque part. Vers ami, ami, c'est respect à toi. Chango Basket, héritier Basket. Merci à Guy Basket, Jordan Mizoa, respect à toi. Beveni Ngoy, tout le vovo de Glolang, Papi Kaembe, le boss. Nasali bango vocalement mikolo oyo. Tokabwana vocal oyo. Papi Kaembe le boss, merci à Suisse Macron, Bengelanga Lydia Kankou, Boni Sango ya Blanchard Kabanga, Fabrice Moulele, respect à toi. Nous sommes arrivés à la fin. Pourquoi on a Balamba na bango mami wata batsa huile d'olive. Oh, ya te. Balia na bango, yebisa bango nakoya te o. Suspense. Merci beaucoup, bye bye.